Nga na témoignage vivant, bango bazalaki bayebi ya koloba eza te. Lelo tokomi biki ezokoma. Malgré bitumba, malgré réclamation, mais nakoéchouer te. Yango nayebi so ozala te na ngai, mpo ngai naokemba na mosala na Canada. So oza te na ngai, na kopambola ye. Bakondima te ke Nzambe alongoli esprit ya kipédé. Nga moko naza témoignage vivant. Malgré na Kisasa bamakani ebetamaka, mais awa makani eza te. Nzambe afara afara, likambo eza kaka séparer mabe na malamu mpo mona loboko ya Nzambe. Makambo na ezowumela mpo ezaka na système oyo balobaki, basalaki, oyi makambo ya bato yango ezowumela yango. Mais ntango nga nazwaki décision, nakamoi mabe na malamu, nga nasimbi micro bongo, ye moto asaleli likolo ebele. Alleluya! Awa Nzambe alizali, aza bisika totambola tambola. Nkolo amonaka ye ngabi par rapport ya badémons na nga, age papa Michel osimba te. Alleluya! Mais lelo nazondima Nzambe na yo. Malgré nasala bitumba, ezobangisa nga te. Wana nyonso naomongongosa mopepa mpo ya mpamba. Yesu aza na ngambo na nga, nakoéchouer te. Papa Michel échouaka te, wana na échoué yango. Soko okimi église, oza ya koloka. Soko omoni soka motu awa alongo, eseka aza ya koloka wa. Yesu aza po biso totambola tambola. Nazoloba yango mpe naza kobanga te. Eza bapasteur bayebi nga, nazalaka pembeni na bango, nasala bango bambula ebele, naliaka na bango, namelaka na bango, natambola na bango, namona clair te. Omona ye place namoni clair, naloba te. Papa Zi, témoignage ya solo yango. Premier rue, deuxième rue, akende mpo apasteur mo wana ake bolongolanga esili basa bongo makende lisu na nsima. So atangi kombo, tobanga bango, bakoma bato ya ba alongwe pa pasteur moko, ake na moko na nini na Kasavubu. Pasteur na ye, tala etala nga na lembi. Pasteur abi te, yo oza pembe na nga. Mais pasteur akomi kose retrouver. Oyebiseke ozalaki yo na ngai prison ya bala oyo nalatiela mayekembo oyo Yesu apesi na ayokasa mololo. Enterrement ya bandoki eza annulé. Oyo bazopréparer baenterrer, Nzambe aye kosala nini? Petela Jésus Christ maboko makasi. Amen. Lobano na amen ya makasi mpe loba topambolami ye. Loba mopepa malamu na vie na nga. Yoyebi ke napesaka situation sikoyo, oyebaka yango, ayebaka yango te ke napesa esi mosala Nzambe. Tosaka yango, tocomprendre, tozwa yango sérieux. Donc yango moto ekosala ke yo nana tobonga. Yaka. Ya yebaki te amoni kaka mais bamikro ezalaki wana kende koyemba mais eloko moko ezokango na makolo interdiction ya bisi ezali bon soki mpenza aza ya Nzambe akende osimba mikro ayemba. Nga natalaka kaka ye moko acomprendre ke kilo Ti natali lelo na bi eza jour ya surprise nga mona olongo na suspension ya bongo te maseki na makambo ya Nzambe te, makambo ya Nzambe epambolaka mpe efungolaka. Nalongoli yango ale kuna kuna. Amen, amen. Donc osepeli mpo le messager Papa Alvin Beya aye alongoli suspension. Mopepe ya Nzambe elesaki ke suspension yo elongwa mopepe. Obeteli Jésus Christ maboko. Alors, lelo tozoyamba mosala ya Nzambe ya boye te. Aza messager ya Jésus Christ. Je crois que eza ba liboso omona ye. Baza ba produit ya malamu, baza bato oyo Nzambe vraiment a utilisaka. Bokoyoka ye na ntongo ya lelo. Amen, loba amen makasi. Nzambe akoutilize mpo na lipamboli na biso. Yango moni lelo ndenge atie makolo awa, Makambo ebele ya malamu ya ba vie na biso oyo bandoki bakangaki ba enterre ekoma ndenge. Ah, ah, tona lobi mongo moke, yo oloba makasi. Loba enterrement annulé. Volonté. Telema esika ezali yo, tobondela mpo na meta oyo Nzambe a se manifester na moment ya predication. Banda koyebisa. Molimo Mosantu, zala kati na ye, meka na kolobela ye, meka na koutilize puissamment. Maloba ezobima ebima na moto, maloba ezobima ebima na onction, maloba ezobima ekangola, ekata ba chaine, ede Nga na yo eza controle ya ba pensee nyonso, ezala captive à l'obéissance de ta parole. Tosengi puissance na kombo. Bondela, bondela, banda kozwa autorité, bengana milimo nyonso oyo ekotaki yo na esika moto epela. Prie, prie, prie. Ah, beta maboko. Makila na Yesu esopa na moma prédication, tobondela kombo na Yesu. Alleluia. Le sang de Jésus bomba prédication ya lelo, bomba oyo ekosalema lelo na esika oyo onote nazwi autorité likolo ya puissance nyonso oyo eko se manifester na ntango oyo. Nabengani yango na nkombo na Yesu. Pambola moma oyo Nzambe, nasengi moto na Nzambe epela na esika oyo. Pambola moko na moko oyo akoyoka liloba lelo. Nzambe na lola avisite bino au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Est-ce que toza na esengo yamba le messager de Dieu Alvin Beya? Tobetaki Jésus-Christ na maboko. Beta maboko mpo na Nzambe. Alléluia. Alléluia. Esengo ezali. Soki esengo ezali, tobeteli Nzambe alola. Embouteillage, natiki kutu motuka na nzela, tozwi moto tokomi awa mpo na œuvre de l'Éternel. Et je remercie l'homme de Dieu, l'évangéliste Michel Kutsu, na ndenge apesi biso confiance, grâce asali biso akozala liboso ya présence na bino. Et je crois bien que nous allons passer de bons moments. Amen. Honore liloba ya Nzambe to bango aide biso batembela biso rapidement Luc 7 11 à 16. Luc chapitre 7. 7. 11 à 16. Luc chapitre 7, 11 au 16e verset, parole de l'Éternel. Le jour suivant, Jésus alla dans la ville appelée Naïn. Ses disciples et une grande foule faisaient la route avec lui. Lorsqu'il fut près de la porte de la ville, voici une emportée en terre à mort, fils unique de sa mère, qui était veuve, et il avait avec elle beaucoup de gens de la ville. Le Seigneur, l'ayant vu, fut ému de compassion. Il lui dit, ne pleure pas. Il s'approcha et toucha le cercueil. Ceux qui l'emportaient s'arrêtèrent. Il dit, jeune homme, je te l'ai dit, lève-toi. Et le mort s'assit et s'est mis à parler. Jésus l'a rendit à sa mère. 16e verset. Tous furent saisis de crainte et ils glorifia Dieu, disant un grand prophète apparut parmi nous et Dieu a visité son peuple. Parole du Seigneur. Merci beaucoup. Nzambe ya lola alobela biso na ntongo ya lelo, kota baproblème na biso mpo ebongisa biso. Tobeta liloba Nzambe maboko na nini. Naza parmi bato oyo bandimaka ke tout le monde a une destinée bien aimé dans le Seigneur. Nandimaka ke yo oyaka na vie na mokili mpo obeta masolo ya baninga te. Il y a un temps obeta masolo ya baninga, il y a pe un moment il faut baninga mpe babeta masolo na yo. Nazondima na pokwa na ntongo ya lelo ke osongeli vie ya baninga mingi, ekomi mpe moment ke baninga balula vie na yo. Olakisi mpe bandeko mingi misapi, ekomi mpe bamoment ke Ba voisin baninga no balakisa yo misapi na makambo Nzambe alola osalela yo. Ba biso toza témoignage vivant ya bolamu ya Nzambe. Nous avons connu une vie de souffrance bien aimé dans le Seigneur. Tolala na ndako ya ba budget quoi. Olali boyo pongi ya malonga te osufra ba une heure ba 2 heures ba 3 heures du matin mpo na kolala de 23 heures ti 5 heures 6 heures eza pasi. Il faut sentir que bincheko moko boye bakoswa osutuka poni ya malonga te. Ozolala na ndako heure moko otomboli carton olaleli boye l'homme de Dieu omoni ba mille pattes na se. Mais lelo Nzambe alola asala biso bolamu. Nzambe alongoli biso na sakolisi biso likolo. Alongoli biso na vie ya souffrance apamboli biso mpe lelo. Baoyo bayebaki le passé na nga soki bamoni nga lelo bazokama bazofungola monoko. Nzambe wana asalaka bolamu bien-aimé. Lelo nayeba prix ya kosomba motuka. Nakoma komata kokende bapoto kwe na butuka. Pasteur aza wana. Donc soki nasilisi koteya bino ezaka kotemoigne grandeur ya Nzambe. Lobi nango kuna na kovoyage na kokende Canada nasali 6 jours nazongi. Eza kolakisa ke bien aimé dans le Seigneur, quelque soit place ozali, quelque soit famille obimeli, soki ngolu ya Nzambe elokalize oyo okoma eki na maboko ya Nzambe. Boye nazondima na ntongo lelo ke ngolu ya Nzambe ekolokalize ndeko moko aza awa. Nzambe asalelanga bolamu, nazondima ke Nzambe wana mpe akosalela yo bolamu. Nzambe apangisanga pinto oyo na miso, nazondima ke Nzambe wana mpe apangisanga ya miso na yo. Bien-aimé, ezala na baproblème moko boye ke ekomelaka biso na vie. Pendant que okoti na ndako olali baninga balali, yo poni ekata na ba 2 heures 1 heure du matin. Tu te poses tant de questions, Nzambe alola lisumu nini nasala mpo na merite problème oyo. Napriaka, nagendaka, naluka elongi na yo ntongo midi pokwa. Mais baninga bazobonga ngai nazobonga te. Mais nazondima na ntongo ya lelo rakababangokoshekebeekambayoesambamaloyo likambo elelisaka yo. Likambo mokili bayebaka wana te. Likambo ezalaka soki otamboli otamboli oseki heure moko esengo esili oraisonne okomi kolela na motema. Likambo wana Nzambe ya lola azosilisa ngo na ntongo. Yamba baide, ekelende yamba baba bokosekende ideya. Bien-aimé dans le Seigneur, j'ose croire que il y a un temps obeti masolo ya baninga mpe mingi, mais lelo ekomi baninga mpe babeta masolo na yo. Nzambe alola akotisa yo kaka na destine na yo. Balinga balinga te, tongo ya lelo eza tongo na yo. Oleli mpe mingi, osufri mpe mingi, lelo eza mokolo na yo bien-aimé. Nzambe akosunga yo mpe okota na destine na yo bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe bien-aimé dans le Seigneur akoki koya kointervenir na vie na biso moment ke biso moko tobosani baproblème na biso. Temps convenable ya Nzambe eza temps convenable ya mokili te. Moment oyo yo ozozelaki Nzambe ofo ya kosala Nzambe ozomona te age ezopusana libala ezoya te. Nzambe ozomona te ke age ezopusana ngoboto ezoya te. Nzambe ozomona te ke nazo souffrir locataire mbongo eza te. Ozozela te moment wana Nzambe alola ya kosalela ozomona ondire ke Nzambe ayoka losambo na yo te. Temps convenable na yo ekozala temps convenable ya Nzambe te. Nzambe akoki koya kosala na vie na yo moment ke mokili basi bakangi livre ya vie na yo batie mpe point na vie na yo, mais aza Nzambe oyo aza na pouvoir, aza na makoki, akoki kolongola point ya vie na yo wana mpe azongisi histoire ya vie na yo bien. Ekozala ke batie point na vie na yo, bazwi mpe livre ya vie na yo bakangi, balobi ke mpo na ye esili. Ye age epusana akobala lisusu te. Ye atanga te moyen bongo eza te. Ye age epusani moyen se retrouver eza te. Awuti na famille moko boye na pasi moyen Nzambe apambola ye eza te. Bazwi livre ya vie na yo bakangi mpe batie point. C'était la cas ya Lazare mama Kati. Lazare bandeko na ye bazwi livre bien aimé dans le Seigneur parce que tozobeta lisolo ya enterrement Annulé bien aimé. Nazondima ke enterrement na ville ya famille eza kona annulé na ntongo ya lelo. C'était l'état ya Lazare. Bazwi livre ya Lazare, Lazare akufi. Bazwi livre na ye bakangi yango, bakundi Lazare, Lazare akomi kopola. Bandeko ya Yesu, moment oyo te bazoluka Yesu ke pendant que Lazare était malade, baya bazoluka Yesu, Yesu aya kobikisa ndeko na bango, Yesu aye te. Mpo na bango bamonaki ke ezalaki moment moko convenable, fallait que Yesu aya kobikisa Lazare pendant qu'il était malade. Yesu aye te. Et lorsque Yesu aye, bango balobi ke eza moment convenable te. Yesu esikoye retard. Oyo retard ya moto eza retard ya Nzambe ya lola te. Lelo bango bamoni yo koza na retard ya vie, tika nayebisa yo ke na miso ya Nzambe oza na retard te. Tika bango bazwa, tika bango babala, tika bango bazala beni, bakende bapoto, basuma mituka, eza temps na bango yaya. Baseka yo te, batala yo bien, mais moment convenable na vie na yo ekoya. Eloko ya mibale eleka toujours oyo ya liboso. Baoyo batambola na bandoki ya 33 10 ntango ba Android ebima babosana ba 33 10 bien aimé. Ntango ba iPhone mpe ekomi bango préféré ba iPhone. Yo bali na yo bien sûr na respecte libala na yo. Mais libala oyo ya nga. Ekozala solo. Ya yo basali yango na basali de fete. Mais yanga bakosala yango pembeni na fleuve. Yango basali yango na basale de fete oyo badiskita ba 2000 $, mais yanga ekozala na Pullman. Oyo yanga ekozala somo. Na respecte lipamboli na yo, ozosala oza beni, oboti opamboli osomi mapango. Mais naza locataire, mais mokolo ntango yango ekoka. Nasomba mapango na Kinshasa na Kimanteke te, nakosomba mapango na Lingwala te, mais nakozala voisin ya ba premier ministre na Gombe. Ya mibale eleka toujours oyo ya liboso. Bana Israël lorsque ba détruit temple, premier temple, baleli bazoloba te est ce que totonga lisusu temple moko ezala na gloire nde mona temple ya liboso. Et prophète Esaïe alobi la gloire du second maison sera plus grande que celle de la première maison. Ya mibale eleka toujours oyo ya liboso bien aimé. Yanga seke. Et bien aimé dans le Seigneur, ntango Yesu aye, balobi ke Lazare asapoli. Lasare tosi tokundi ye, to enterre ye, tobosani ye, Yesu oye retard. Yesu alobi problème eza te. Lazare aza wapi? Yoka reponse ya bandeko ya Lazare. Balobi Lazare est dejà decomposé. Balobi que Lazare aza dejà decomposé. Yesu alobi problème te. Ça fait combien de jours? 4 jours. Yesu Masiya atelemi alobi bon, comme il est déjà decomposé, Yesu ajoue kaka na ba préfixe bien aimé dans le Seigneur. Alobi comme il est décomposé, ajoue na préfixe bien aimé, alongoli préfixe te, a remplaçant on na re. Lazare alongo na decomposition akomi na recomposition. Nazoya koloba na ndeko moko aza kati na esika oyo. Oyo nyonso ekufa na vino eza kozala recompose na ntongo ya lelo. Mosala oyo ekufa eza kozala recompose. Mongongo oyo ekufa eza kozala recompose. Soki vraiment eza yo obeteli Nzambe alola maboko. Problème eza kaka Yesu akota makambo na biso. Ata bomoni ke vie na ngai epoli, ata ke bomoni ke nakomi na suka, mais soki Jésus aye, histoire echange. Ah, Nzambe akozongisa oyo histoire na nsima, bien aimé dans le Seigneur. Nazondima ke Nzambe alola akofungola page ya sika ya vie ya ndeko moko aza na pokwa lelo. Balinga balinga te yo fomona loboko ya Nzambe. Balinga balinga te yo soki miracle ya Nzambe. Baoyo nyonso batiela Nzambe elikia jamais bayokisama soni. Penina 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 koseka ane te, basekaka moto aza na Nzambe te, ata lelo ezosimba te, sukasuka ekosimba kaka, ekosimba kaka yaya. Ata lelo ozomona makambo ezomarche te, tika naloba na oke sukasuka ekosimba. Aza Nzambe ya un jour, aza Nzambe achangeaka histoire ya mutu, vie ya mutu kaka na mokolo moko. Bango bazwi mikolo ebele ya kodetruire vie na yo, mais Nzambe alola aza capable ya kobongisa vie na yo kaka na jour moko. E jour yango eza lelo, bien-aimé. Tozongi na lisolo ya Bible oyo mama Katia auti kotangela biso. Jésus venait bien aimé dans le Seigneur de guérir les centeniers, mwana mosala ya centenier. Après avoir kobikisa bien aimé dans le Seigneur, Yesu na groupe na ye bien aimé balongwa kuna sikoyo bazokota na ville moko ebengami Naïn. Et lorsque bakoti na kati ya vie na ye, bakomi pembeni ya vie na ye, na kati ya porte, bien aimé dans le Seigneur, il y avait aussi un événement oyo eutaki kolekana na mboka wana na yini, bien aimé. Il y avait une veuve, bien aimé dans le Seigneur, oyo autaki kokufela mwana na ye. Et Naïm elaki tout simplement que la cité de plaisir. Signification ya Naïm yango wana, bien aimé. Et la fille, la veuve se retrouvait dans la cité, dans la ville de plaisir, bien aimé dans le Seigneur. Soki oza na mboka wana, ozala oza nani, il faut vivre plaisir na kati ya cité du plaisir Naïm. Mais ye azalaki na kati ya ville wana Naïm, bien aimé dans le Seigneur. Bapasi ezoya. Mais kombo ya ville yango kombo nango Naïm, cité de plaisir. Olinga olinga te, bien aimé, nazondima ke na église oyo eza cité de plaisir na yo. Yo faut vivre bolamu na Nzambe kati na église oyo. Nzambe oluka wana faut asala miracle na église oyo parce que eza cité de plaisir ya vie na yo. Et cette femme bien-aimée dans le Seigneur se retrouvait na kati ya Naïm. Lorsque Jésus-Christ bien-aimé dans le Seigneur azokota, avant que akota akomi na porte, il y avait aussi un événement oyo se passaki na ville wana Naïm, bien-aimé. Mwana mwasi oyo bien-aimé dans le Seigneur akufelaki mobali na ye. Nayebi te soki akufelaki mobali combien de fois, bien-aimé dans le Seigneur. Bible etika kotanga kombo na ye te, elocalise ebengi ye kaka la femme veuve, bien-aimé. Parfois na mokili, bien-aimé, soki ba problème eleki makasi, Soki Nzambe ya lola azowumela koya kosala na vie na biso, mokili bawumelaka te na kobama biso bakombo. Ah, inki ya quartier ye wana abalaka te. Ah, ekomba ya quartier, chômeur ya quartier, mobola ya quartier, déconsidéré na famille, babambi yo deja bakombo. Mokili ewumelaka te na kobamba bakombo ndenge babambaki mama oyo la veuve de Naïn. Soki otangi de Genèse ti na Apocalypse, batika kokutanga kombo na ye te, babengaki la veuve de Naïn. Nayebi te soki mwana mwasi akufelaki mibali combien de fois, babenge la veuve de Naïn bien aimé. E mwana mwasi otanga akufeli mobali na ye yaya, atikali na mwana na ye son fils unique. Alobi mwana wana atikali na ye malgré mobali akenda, aza consolation na ngai, alongolaka ngai ata souci. Soki makanisi eye, soki natali photocopie ya mobali na ngai, mwana mobali na ngai oyo alongolaka ngai souci. Mais un jour, bien aimé dans le Seigneur, mwana yango akufi. Nayebi te soki mwana yango asalaki accident to abelaki. Mama a tout essayé, asali nyonso tu, mwana abikisami te. Atamboli na ye na ba médecin moderne, solution epesami te. Atamboli na ye na ba médecin na médecine traditionnelle, aye na ye pa bamama kati bakisi na ye esali te, mwana ye kokufa yaya. Bien aimé, ntango mwana akufi, aye epa docteur, alobi docteur tala nanu malamu. Docteur ameki koreanime, asali bateste nyonso to bien aimé, docteur alobi ke mwana oyo asi akufi, il n'a pas droit à la vie, asi akufi na ye déjà. Omoni soki na bahôpital soki okufi, bien aimé dans le Seigneur, mpona elakisa ke okufi, avant médecin ke alakisa ke ebembe oyo moto boyaki na ye akufi, asalaka certificat de décès. E docteur asali certificat de décès, apesi mama oyo ezolakisa ke mwana na aza su na bomoi te, asi akufi. Bien aimé dans le Seigneur, mama azwi certificat de décès ya mwana na ye oyo ezolakisa ke mwana akufi, aza susu vivant te. Kota mpe bakendaki na cimetière, soki mpe na nécropole, bien aimé, kosomba libulu, babimisi certificat d'inhumation oyo ezopesa bino droit ke boya kokunda ebembe na bino. Bien aimé dans le Seigneur, mokili bapesaka trois certificats. Soki mwana abotami, bapesaka certificat de naissance oyo docteur apesaka, alobi ke mwana abotami heure tel, aza na poids boye, aza na kilo boye, aza na sexe boye. Apesi bino certificat de naissance oyo elakisi ke mwana na bino abotami. Soki moto akufi, même docteur nde aya kobimisa certificat de décès, bapesi yo lisusu. Avant kende kokunda ye, bien aimé dans le Seigneur, baya kopesa aussi certificat ya troisième, certificat d'inhumation. Boza na droit bokende kokunda ebembe na bino, bien aimé, mais eza na certificat moko mokili bapesaka te, quatrième certificat. Bien aimé dans le Seigneur, il n'y a qu'une seule personne apesaka, ebengami certificat ya résurrection. Pendant que mwana mwasi azokufa, bapesi yo trois certificat, espoir esilaki, il y avait un homme qui venait aussi avec son certificat, certificat ya résurrection, certificat céleste. Bien aimé, nazondima na ntongo lelo ke balinga balinga te, ozoya kozwa certificat ya vie na yo, ozoya kozwa certificat ya mombongo na yo, ozoya kozwa certificat ya libala ekufa depuis kala, bana babeba, ozoya kozwa certificat na bango. Balinga balinga te, eloko nyonso ezala na ebandeli mpe suka. Nazoya kodéclarer suka souffrance na yo na pokwa lelo, nazoya kodéclarer suka semino na yo na ntongo ya lelo. Nazomona Nzambe alola kopesa ndeko moko certificat ya bomengo na ye. Osouffrir mpe mingi, oleli mpe mingi, lelo kolela na yo epe esila, matanga wana il faut ekatana, il faut Nzambe asala quelque chose na vie na yo mpona mokili bandima te ya solo olulaka Nzambe. Mokili bakondima yo te pendant kozosala baprière ebele, mais mokili bakondima yo te pendant kokomi bakomomona bilembo ya Nzambe ezoloba na vie na yo. Bien aimé, Eli contre le prophète de Baal. Bien aimé, liboso ya Eli na prophète de Baal, baprophète de Baal batuti tolo: biso toza na Nzambe ya solo, Nzambe na biso asalaka. Eli alobi problème te. Naboyi te, nandimi ke boza na Nzambe na bino, mais tozosala jeu moko. Soki Nzambe na bino asalaka contre Nzambe na nga, lelo mokili bakoyeba ke nani asambelaka Nzambe ya solo. Elia alobi bobelela Nzambe na bino, babeleli Nzambe na bango rien de tongo ti pokwa. Elia alobi peut-être alali, bolamusa Nzambe na bino, zoka nde Nzambe na bango alalaka. Mais ya biso Nzambe alalaka te, akeyaka toujours de jour en jour na biso toyelela le Seigneur. Et quand Elia abeleli Nzambe na ye, Nzambe akiti na ba elema, akiti na moto. E mokili mobimba bandimi te ya solo Eli aza na Nzambe ya solo. Nayo okoki koprie, okoki koprie, mais il faut okoma na moment mo Nzambe il faut asala bilembo mo mpona mokili bandima koza na Nzambe ya solo. Il faut Nzambe abikisa mpona mokili bandima kosambelaka Nzambe. Il faut Nzambe abongisa mpona mokili bandima ke osambelaka Nzambe ya solo. Il faut Nzambe apambola mpona mokili bandima Nzambe na yo. Eh, tokomi na moment Nzambe ya bilembo, bien aimé na le Seigneur. Et lorsque maman oyo azwi tous les trois certificats, bien aimé, bamemi mwana bazokende kokunda. Mama espoir esili, akomi désespéré, mwana na nga akei. Et d'habitude soki tokokende kokunda bibembe, bien aimé, tozala toujours na groupe moko ya accompagnaka biso. Jamais okende kokunda ebembe yo moko, bien aimé. Et lorsque mama azoya na groupe na ye ya matanga, groupe ya ekotele, bien aimé, bazolela, bazoyemba banzembo, bien aimé. Kingani tovandi na Jean, tovandi na eposa na ye esilaki te. Tokomonana, tokomonana lisusu, tokomona mokolo ya suka. Bazoyeba banzembo ya matanga te mpona Jean esili, tozokende kokunda ye. Bien aimé, ntango bazobima, bazoya, bakomi na porte, bien aimé dans le Seigneur, et lorsque bakomi na porte, bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba que maman était accompagnée na groupe de gens. Maman était accompagnée d'une foule de gens qui l'accompagnait ke bakende kokunda mwana na ye. Et lorsque bakomi na porte, bien aimé, avant que babima porte, il y avait aussi Jésus-Christ de Nazareth qui était accompagné aussi des autres foules. Yesu azoya na foule na ye mpona akota na porte, mama mpe azoya na foule na ye mpona bakende kokunda na mwana na ye, babima na fille. Bakutani wapi? De foule ekutani wapi? Na porte, bien aimé dans le Seigneur. Lorsque bazobimisa mwana oyo, bakomi te babimisa, basi baleki na ye bavile, bakomi pembeni ya porte ya ville, bien aimé, mpona ke babima na stade na ye, bakende mokunda ye. Bien aimé, avant ke babima, Jésus Christ mpe azoya, la vraie porte, bien aimé dans le Seigneur, la porte de la vie éternelle, bien aimé. Lorsque bazoya kobimisa mwana mobali oyo na porte, il y avait Jésus, une autre porte, il attendait cet enfant, bien aimé. Il y avait une autre porte, ezoya kozela Jésus. Or na porte ya Jésus, soki okoti, bien aimé dans le Seigneur, ozalaki célibat, okobima na mariage. Soki okoti, bien aimé dans le Seigneur, ozalaki mowei, okobima vivant. Soki okoti, ozalaki chômeur, pépère, okobima moto ya mbongo. Nazotalela, nazotambola na poko ya lelo. Nzambe okoluka na bamanyenge ye na balusizila na balintendance, Nzambe okopolela kuna likolo ya koluka elongi na ye. Bien aimé dans le Seigneur, ntango toyaki na baproblème na biso, tozalaki ni beauté ni éclat, tozalaki na eloko te. Olali olamuki boye, oza na miso, osolini, omelika mai ya lobo. Bien aimé dans le Seigneur, ozoyeba ke nabonga 500 fois mpo nalobi na ya. Mais tant que toyeba Jésus Christ, bien aimé dans le Seigneur, tokoti na porte ya Jésus Christ, tozali kuba plaqueur, tozalaki na bacompte de bancaire te. Tant tokoti epa Jésus Christ, Yesu apesi biso compte bancaire. Tozalaki bapiéton, ozolonga bon marché tikinga ba makolo, ozwi yango nzela ya rairai, osali une heure du temps na makolo parce que oza na transport te. Un moko otelemisi restaurant, olobi: "Papa, naza kaka na 50, okomemaka te." Aboyi, obeti mpe obeti mpe. Mais lorsque nakoti na porte ya Jésus, bien aimé dans le Seigneur, Nzambe alola apesinga mutuka, Nzambe alola akotisinga baavion. E baavion nazobeta likolo, bien aimé dans le Seigneur, eza baavion te ke baethiopia, bakenya te, eza. Vol direct na matala na Bruxelles. Aza Nzambe oyo alokotaka na se, atomoli. Nga naza témoignage na kolaka Nzambe. Soki mokili bakondima te, bakoloba te ngai oyo. Oyo nazalaka na eloko moko te. Na kati Nabeta na lisolo ya porte na bandeko bazo comprendre te. Na moment ya kala, soki oza na mboka, oza na ville, oza na cité, oza na pays moko, capitale, cité, ville, ezalaki toujours entouré na ba murs. Et ezalaki na porte moko, ezalaki soki olingi obima libanda ya ville, Obimi libanda ya porte elakisi ke obimi na ville wana. Soki mpe olingi okota na ville, okotela na porte wana. Sikoyo na kati ya ville nyonso tu na porte ba marché ezalaki, bazando ezalaki wana bazoteka biloko ya kolia. Soki olingi ovoyage, obimi na ville oyo osombi biloko ya kolia, obimi nango place ozokende. En dehors ya marché ezalaki liboso ya porte. Il y avait aussi que les anciens qui se jettent devant la porte, bien aimé dans le Seigneur, mpo na kokata bamakambo oyo ebanda kosalama na marché na kati ya porte. Ezalaki ba ancien, ba juge oyo bazalaki na porte mpo na kokata ba problème, ba affaire oyo ebanda kosalama na marché wana, bien aimé dans le Seigneur. Et lorsque bazobimisa mwana mobali oyo, il y avait un vrai juge, le juge qui était aussi à la porte, oyo esengelaki ke à rendre justice dans mon mobali oyo, bien aimé dans le Seigneur. Et mon justice elakisi kaka ke bapesa oyo ozomérite na yango, bien aimé dans le Seigneur. Selon mokili, mwana mobali oyo améritaki liwa. Selon mokili, mwana mobali oyo esengelaki ke akufa. Mais selon bonzambe, mwana mobali oyo esengelaki ekomaki tana ete ke bakende kokunda ye akufa, bien aimé. Et lorsque akutani wapi na Jésus Christ qui est le vrai juge na porte, Yesu falaki arendre ye justice. Satan asalaki erreur parce que akomaki mwana mobali oyo avant, abosanaki ke na porte bazozela ye, abosanaki ke na porte Jésus fa ya kokata problème ya mwana mobali. Lorsque bakomi na porte, bien aimé dans le Seigneur de la vie, raconte ya deux fous, silence ekoti, kimia ekoti, badose bacri de joie kuna mpe badose kolela. Moment ya transition ekomi, bien aimé dans le Seigneur. Et Yesu atelemi, bien aimé dans le Seigneur. Et problème ezokamusanga, bien aimé dans le Seigneur, lorsque Yesu atelemi na porte, maman était entourée déjà de beaucoup de personnes qui entouraient maman. Mais Bible ezokamusanga nde mama kati atani, Bible ezoba te Jésus l'ayant vu. Malgré multitude de personnes, bien aimées dans le Seigneur, et empêcher Jésus te amona mwana mobali oyo. Nayebi te place nini batya yo. Ezala batiaki yo na se ya mai, ezala batiaki yo na nsima. Mais nazondima na ntongo lelo te Yesu Masiya azoya komona yo. Balinga mpe Yesu akomona yo na ntongo lelo. Bible ezoloba ke Jésus l'ayant vu. Yesu amoni mwana mwasi oyo yaya, Yesu amoni mwana mwasi oyo azolela malgré la foule qui l'entourait. Aucune foule, bien aimé dans le Seigneur, n'a empêché Jésus-Christ de voir cette veuve. Ata ndenge nini mbula oyo yaya, Nzambe akomona yo. Soki Nzambe amoni yo, miracle na yo ekozala incontournable. Soki Nzambe amoni yo, histoire ya vie na yo ekochange. Soki Nzambe amoni yo, malade ekolongwa na nzoto. Soki Nzambe amoni yo, kolela ekosila. Soki Nzambe amoni yo, esengo obungisaki kala okoretrouve yango, bien aimé. Problème eza te, Yesu amona yo kaka. Mokili bamona yo te, mais Yesu amona yo. Kokolo amona yo te, mais Yesu amona yo. Ata gouvernement ya Fatshi Béton bamoni ngai te, mais Yesu azomona ngai. Esukelanga boye te. Ata budget ya mboka batenga na calcul ya bango te, mais Yesu Masiya amona ngai kaka. Problème eza te koyebana, problème eza te kootanga mingi, problème eza te kootala soki na badiplôme ya ndenge nini. Problème eza kaka Yesu amona yo, Yesu amona yo kaka. Erreur basalaki, erreur basalaki. Batiki David, David na zamba. Famille mobimba bazongi ndako bien aimé dans le Seigneur. Mais David na esika ya place, na David na esika ya zamba ya minyoko ba déconsidérer la famille, voire même papa ya David abosani David. Ke azala na mwana moko David ntango Samuel aye koluka David. Mais Bible elobi ke Yesu amoni David. Yesu amoni David na zamba. Mokili bamona biso te, mais Yesu amona biso. Ata baninga wana babwakisi na problème te, mais Yesu azomona nga. Ata mobali wana aboyi yo, fiancé wana aboyi yo, ya motu eza problème te. Yesu amona yo nga. Yebisa voisin na yo te Yesu azomona yo. Yesu azomona yo, balinga balinga te, Yesu akomona yo. Yanga baige kaba bango sekele ige. Po pasteur Michel, eza na film moko na Bible na nkombo ya Ruth. Ruth abosanaki na ye kakobonga, amesana na ye na kolokota. Ruth akendaka na ye kolokota, azosouffrir. Ruth akoti na bilanga bato, azolokota, azolokota, azolokota. Mais jour wana, bien aimé dans le Seigneur, nkolo bilanga amoni Ruth. Yanda baige ntaba bango kosekele berete saka baige. Nkolo bilanga amona yo. Journal lelo elekela yo te, nkolo bilanga amona yo. Nzambe oyo asala wana amona yo. Nzambe oyo asalaki te roi amona Ruth. Nzambe wana amona yo na porte lelo. Balinga balinga te, Yesu amona yo. Ozala batiaki yo na se ya milangi, Yesu azomona yo. Ezala babandelaki yo, Yesu azomona yo. Ezala basi bakangaki liva bino, Yesu azomona yo. Problème eza te, problème eza te, bien aimé dans le Seigneur. Ata bakangaki yo wapi, ata babombaki yo wapi, ya motu ya Yesu amona yo. Ah, Yesu amona yo kaka, makambo ekochanger saka. Balinga balinga te, Yesu amona yo. Leketa prière na yo wana ewumeli, Yesu azoyoka komona yo. Ruth ayebaki te ke nkolo bilanga komona Yesu wana, mais nkolo bilanga amoni ye. Na détresse na yo, Nzambe amona yo. Na maladie na yo, Nzambe amona yo. Na kolela na yo, Nzambe amona yo. Na célibat na yo, Nzambe amona yo. Est-ce bacélibat baza awa te? Baye bazoluka libala, Nzambe amona bino, Yesu amona bino. Amour eza ya bino, balinga balinga te, Nzambe akomona libala na yo, Nzambe akomona mariage na yo, Nzambe akomona mombongo na yo, Nzambe akomona santé na yo, Nzambe amona famille na oyo eprogresaka te, Nzambe amona bana na yo, Nzambe amona mama na yo, Nzambe amona papa na yo, Nzambe amona yo. Balinga balinga te, Yesu asamoni yo. Soki Nzambe asamoni yo na souffrance na yo, bien aimé, ah, calme ya okokota. Nayebi te, nazondima ke na ntongo ya lelo Nzambe fo amona ndeko moko. Nayebi te soki eza nani, eza nani, mais okobima lolenge okotaki te. Mbula oyo ekosila to yo fo témoigne bolamu ya Nzambe. Mbula oyo okosila to yo ya kotémoigne nde na témoigne epa pasteur David. Pasteur David, un ami d'enfance, ayebi fi na mela très bien. Parfois nazwa na église na ye, nazangi mbongo transport, mpasi azopesanga 2000 fois na ye mo pasteur elekeka ye. Ndeko azanga 2000 francs, lobi akomosuka ba mwa 1000, ba 2000, akomi na compte sisi neuf. Papa asungaki ngai lobi leo moko. Soki papa ozali mon frère, ozwa ntongo 20 $ oyo, mais moi 2000 échange 20, échange 30. Donc oyo bazwi liboso nango bangisa yo te. Aza Nzambe ya ta, aza Nzambe ya ta. Nzambe azoya komona yo. Tika ete ngolu ya Nzambe elocaliser yo place ozali, okoma utile na maboko ya Nzambe, bien aimé dans le Seigneur. Et lorsque Nzambe alola, Yesu amoni mama, atali mama, alobi mama, apusani pembeni ya mama. Bible elobi Yesu ayebisi mama: "Ne pleure pas." Na mama ye moko akamwe, alobi: "Mwana mobali aza ndenge nini?" Nga mwana nga awuti kokufa aza na cercueil, nazokende kokunda ye, tobimisa ye na cite de plaisir, tozokende ko enterrer ye, mais mwana mobali oyo azoloba ke ne pleure pas. Est ce que Jesus azo comprendre pasi ya motema na nga? Yesu azolobi, alobi na mama. Maman ne pleure pas. Maman kata matanga. Nayebi te soki combien de fois olela na vie. Mais na pokwa lelo Molimo Mosantu atindi nga nayebisa yo ke tika kolela. Nayebi te ekobanda ndenge nini ekosuka ndenge nini. Mais Yesu alobi kolela lisusu te. Alors Nzambe ya lola azokatisa. Matanga ndeko moko aza kati na esika oyo. Nzambe alobi na mama kata matanga, mama kata kolela, kolela lisusu te mama. Veuve a comprendre te. Yesu amoni ka comprendre ye te. Mama akomi azo continuer akomi na kolela. Yesu alobi eh, neti nalobi na ye ayoki ngai te, a comprendre langage na ngai te, tika sikoyo nakende koloba na ebembe, ebembe akoyoka langage na ngai. Yesu apusani pembeni ya cercueil, atie un pas, atie deux pas, nayebi te, nayebi te place nini ozali, mais Yesu azopusana pembeni na yo. Yesu atie premier pas, azoya kotia deuxième pas, Yesu azopusana place ozali. Bible ezoloba que Jesus toucha le cercueil bien aimé dans le Seigneur. Yesu asimba nyonso tu ekufa na vie na yo. Yesu asimba ngo na ntongo ya lelo, kaka ndenge asimbaki cercueil ya mwana mobali oyo. Yesu asimba maboko oyo ekangama depuis kala, libumu ekangama ebotaka te wana. Yesu asimba ngo yo oya kobima na libala wana te, ano oyo komela zemi. Yesu asimbaka libumu ekangami wana. Yesu asimbaka santo ekangami wana. Yesu asimbaka makambo yango nyonso ekufa. Yesu asimba ngo. Yesu asimba oyo yaya. Balinga balinga te, basalaki faux calcul. Bayebaki ke bandoki ya famille wana, bandoki ya quartier ya commune, bayebaki kokendaka toujours losambo chaque dimanche. Mais lelo nazoya ko annoncer la bonne nouvelle na ndeko moko anyati matamela eka ya esika oyo. Eza suka ya problème oyo parce que Yesu azoya kosimba yo. Yesu azoya kosimba yo. Na situation na wana Yesu asimba yo. Bible elobi Yesu asimbi cercueil. Jésus toucha le cercueil bien-aimé dans le Seigneur. Et après avoir touché le cercueil bien-aimé dans le Seigneur, et comme Singa Papa Michel, lorsque Jésus-Christ asimbi cercueil, Papa David mwana mobali oyo babengaki ye ebembe, badoktere babengi ye ebembe, mama na ye moko abengi ye ebembe, babimisi certificat d'inhumation, certificat de décès, tozokende kokunda ebembe na biso, basi basombeli ye na libulu bien-aimé dans le Seigneur, babengi ye ebembe. Problème ya kokamwa, je n'ai pas compris dans la Bible. Au lieu que Yesu abenga ye ebembe bien-aimé, Yesu abengi ye jeune homme. Mpo na problème na yo, Yesu Kristo bien-aimé dans le Seigneur akoya ko emprunter langage ya mokili te. Mpo na likambo na yo bien-aimé dans le Seigneur, Yesu aya ko emprunter langage ya mokili te. Nayebi te soki babenga yo nani. Okenda na hôpital babenga yo maladif. Okenda na hôpital babenga yo koobota te. Okenda na hôpital babenga yo stérile. Mokili babenga yo pauvre, mobola, bien-aimé dans le Seigneur ekula. Yesu Masiya akoya ko empêcher langage ya mokili te. Mais mpo na cas na yo, mpo na cas na yo, mpo na situation na yo, Nzambe ya lola akoya ko utiliser langage céleste. Yesu aboyi kobenga mwana ebembe, mais abengi ye jeune homme. Alobi jeune homme. Basi babomaki yo, basi bakundaki yo, ozo okufaki depuis kala. Babengaki yo deja ebembe. Mais Yesu aboyi kobenga ebembe, abengi ye jeune homme. A utiliser langage ndenge moko bien aimé dans le Seigneur, ndenge a utilisaki lisolo ya fille moko na Bible. Babengi ye ebembe, mais Yesu apusana abengi ye ebembe te, abengi ye talika kumi. Est-ce que bozo comprendre makambo nazoloba? Il faut comprendre mpona Nzambe alola asalela makambo ya minene. Et bien aimé dans le Seigneur, lorsque Jésus-Christ abengi mwana mobali oyo aétudie langage céleste, abengi ye jeune homme, apusani pembeni na ye, bien aimé, asimbi cercueil, abengi ye jeune homme. Nsima ya kobenga ye jeune homme, Yesu alobi ndenge Bible ezolobake: "Je te le dis, je te le dis, nayebi te nini baloba avant ngai, nayebi te lelo nini badocteur mokili baloba, mais moi je te le dis, je te le dis, je te le dis, moi qui suis le maître de temps et de circonstances, celui qui a fait en existence ce qui n'existait pas, auprès de qui rien n'est impossible, celui qui dit un mot et la chose arrive. Naza na problème na oyo babenga ngo na vie te, nayebi te, nayebi te soki babenga ngo nani, mais na mpo malolo eza likambo. Yesu aloba kaka, Yesu aloba kaka na bomoi na yo. Yesu abengi jeune homme, alobi ke: "Je te le dis, moi je te le dis, je te le dis, séjour de mort esi ekanga yo depuis kala. Soki séjour de mort ekangi yo, bien aimé dans le Seigneur, eloko ezalaka teti na mokili lokola séjour de mort eza te. Ata ozalaka ministre, ozalaka président, ozalaka maréchal, ozalaka star, soki séjour de mort esi ekangi yo, bien aimé dans le Seigneur, ata osali ndenge nini, ekotika yo te. Mais il y a un homme, bien aimé dans le Seigneur, qui a le pouvoir likolo ya séjour de mort. Séjour de mort oyo esi ekangi mwana mobali oyo, Yesu alobi: "Je te le dis, séjour de mort, yoka ngai, séjour de mort, yoka ngai. Je suis la vie et la mort, je suis celui qui donne la vie. Séjour de mort, yoka ngai, yoka ngai." Problème eza su ya badocteur oyo okomplikaki te, problème eza su ya bamédecin traditionnel oyo okomplikaki te, problème eza su ya bamédecin moderne oyo okomplikaki te, mais c'est moi qui te le dis, qui te le dis: séjour de mort, libérez-moi. Yesu ayebisi mwana mobali oyo, ayebisi séjour de mort oyo azalaki na pouvoir moko te ayoka ye, ayebisi séjour de mort: "Tu n'as pas droit à retenir le souffle de ce garçon, tu n'as pas droit, il faut libérer ye." Yesu ayebisi séjour de mort et mwana, bien aimé dans le Seigneur, Bible elobi, Yesu ntango alobi: "Je te le dis, je te le dis", ayebisi mwana mobali: "Lève toi." Matanga esili, bien aimé dans le Seigneur. Mwana oyo akufaki, bien aimé, atelemi. Mwana oyo akufaki akomi koloba. Matanga esili, bien aimé dans le Seigneur. Baoyo bazalaki na baki ya kolela, kingani tovandi na ye, posa na ye esilaki te. Tokomona na mokolo ya suka. Au revoir, au revoir. Soki papa Kifati, tokomona jour ya suka, kolela ebongami na esengo. Bien aimé, lorsque Jésus ayebisi mwana mobali: "Lève toi", bien aimé dans le Seigneur, yanda sekebebe roko shaka babaleke santama liboya santo bavandela na monde ténèbre elamuka, mombongo oyo bavandela na monde ténèbre elamuka, nyonso tu bavandela na bino oyo ezolamuka kaka ndenge Jésus alamusaki mwana mobali, ayebisi ye: "Lève toi", nyonso ekufa na vie na yo elamuka na ntongo lelo. Rakababa roko shekebebe nengetemene yana takama liboya, elamuka, elamuka, elamuka. Bakundaki, babombaki, babebisaki fi na yo, bamonaki ete ya yo esili, babosanaki koluka Nzambe abomboyi azwaka kolamusa nyonso tu bavandela na monde ténèbre ezolamuka, ministère oyo ekenda liboso na yo te wana ezolamuka, commerce na yo elamuka, yaya, mosala ozosala wana elamuka, mosala bakanga na monde ténèbre, ozoluka mosala ozozwa te, elamuka, elamuka, elamuka au nom de Jésus-Christ. Oh Nzambe alolo, oza wapi? Nzambe, mona ndeko moko na popale na ntongo ya lelo. Nzambe, ozomona te ndenge mokili bazoseka biso? Nzambe, ozomona te ndenge mokili bazolakisa biso misato, bakomi kotya butu na Nzambe oyo tolukaka? Nzambe, Nzambe alolo, oza wapi? Nzambe, esala likambo mokili bandimake basamelaka yo. Yesu, Yesu, kota likambo ya mama moko, kota likambo ya papa moko na ntongo ya lelo. Nzambe alola, mona ye, lamusa nyonso tu ekufa na vie na ye. Yanda baigenta babaroko sheke. Ikama na yo. Oza koeleve le Dieu de miracle, notre Seigneur, bana koeleve Nzambe tokobela koko na Yesu. Alléluia. Yesu tombwama na yo na dimanche ya lelo ezala eleve na dimanche ya lelo kombo na yo tombwama na dimanche ya lelo kombo na yo tombwama natomboli yo mpo na oyo osaleli nga natomboli yo mpo oyo opesi vi natomboli yo mpo oyo restaure natomboli yo mpo oyo eleve natomboli yo mpo oyo eleve Jésus Christ. Bien-aimé, tozosambela lelo mosteyi ateyi biso Nzambe azongisela ye ebele. Amen. Tokotela kombo na Yesu. Aleluya. Eglise na biso eza ya priere, sambela matisa mokoko. Oyo azosambela Nzambe apambola ye. Olote yaya tozala motema bolingo oloba mena makasi eza na papa moko Pedro Miguel balingi balongole liso azolanda biso alobi problème nini eza nini bazolinga balongole lisu lisu esi problème mais azondima ete Nzambe aza capable ya kobongisa lisu na ye mpe balongole lisu te. Papa azolanda biso, eske tokosambela mpona papa Petro Miguel te? Nzambe intervenu mpo na liso na ye, tobondela nkombo na Yesu. Aleluya, priere oyo azosambela mpo na papa na biso Petro. Nzambe akotelaka basante na ye na liso, tosopeli liso na makila na Yesu. Bondela, bondela, yebisa Nzambe akota likambo ya papa, yebisa Nzambe. Ah, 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 Nzambe apambola yo. Remonte, fungola miso. Amen. Tobeta maboko to anime Ba enterrement nyonso oyo eza prévu na monde des ténèbres contre la vie na biso. La Bible, nous sommes vers la fin de cette année. Écoutez. Napesa bino verset biblique ya Esther. Amen. Babangi ezalaki vers la fin de l'année. Roi a dû audit a signé décret pour baboma ba juif. La Bible dit Mais c'est le contraire qui arrivera. Année ezokende na suka, mais tosenga na Nzambe amema confusion totale na miso ya baenemi na biso oyo azoluka yo na nga tosisa année oyo mabe. Nzambe abando confondre bango, beta bo comprendre na kombo na Yesu. Alleluia. Tokosisa 2023 oyo azolinga esilela biso mabe, contraire ekomela yo mabe la prière. Beta maboko. Remonte. Répétez. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Dimanche ya lelo. Na ntongo ya lelo. Au nom de Jésus-Christ. Enterrement ya bandoki oyo eza préparé mpo na vie na nga. Au nom de Jésus-Christ. Ekoma nile. Alléluia. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Na ntongo ya lelo, programme ya kindoki ya esprit de mort, ombre de la mort, kouta na kaya bandoki ya libota ya papa, ya libota ya mama, mopepa liwa oyo ezotambola na mboka na biso, na mabota na biso, na vie na nga, au nom de Jésus-Christ. Pima kende. Kangela yango. Pima kende. Kangela yango. Pima kende. Au nom de Jésus. Nzambe. Maladi ya kindoki oyo ezomema esprit de mort na dimanche ya lelo. Ah! Bima! Bima kende! Kende nango, bima kende! Bima kende! Bima kende! Bima kende! Tika nzoto na nga! Tika ndako na nga! Bima! Betela Yesu maboko makasi. Loba amen. Loba amen makasi. Loba au nom puissant de Jésus-Christ. Moto na Nzambe. Tutela ntongo lelo. Esika nyonso. Bafandeli na makita. Ezala butu. Ezala moi. Oyo bazo prepare. Nasisa anor te. Ebalukela bango. Mobala kosisa 2023. Moto akosope nga aza te. Yango toza nana toza na problème. Répétez au nom de Jésus-Christ. Ombre de la mort. Ya libota papa. Ya libota mama. Yokaka na dimanche. Pema na vie na nga. Très bien, loba mère makasi. Faut toboyaka ba ombre. Merci beaucoup papa Alvin. Nayebaka te nzoka sanzaka makambo ya kitoko. Loba mère makasi. Répétez, cortège ya kindoki ya ba demon. Bondela kotala nga te. Nga mpe nazo profiter. Tala makambo ya bimisi. Yesu asala entre, bamosusu basala so de cortège, cortège esprit de vie na cortège esprit de mort. Yesu na cortège esprit de vie na ba Jean na ba Pierre, mama wana na cortège esprit de mort na cercueil na ba eyule ee soye momaye basali loba croisement loba au nom de Jésus Christ oyo kokoma nazopesa mitindo au nom de Jésus Christ c'est toi zonga na nzoto na nga Loba croisement. Esprit de mort. Na esprit de vie. Au nom de Jésus-Christ. Non esprit de mort. Bima na vie na nga. Na forme nyonso. Oyo bandoki bakotinda. Ezongela bango moko. Esprit de vie. Ya Jésus-Christ. Kota na vie na nga. Na misala na nga. Na ndako na nga. L'esprit de vie. Esprit de vie. Esprit de vie. Ya Jésus-Christ. Kota na vie na nga. Amen. Tokomi na suka. Ah, merci beaucoup papa Alvin. Opesi nga alignement ya se ya semaine. Amen. Semaine oyo toza na chaîne de prière. Mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ozanga te toparle makambo oyo eza sujet ya prière d'attaque. Eza sujet ya prière nga naka sensible na mongongo na Nzambe. Et je sens qu'il y a des choses qu'on doit annuler pour cette année, pendant la fin de cette année, on doit annuler des choses. Oh, diable a préparé tout ça, lui, doit annuler. Oh, tala eza na hotel. Loba toza ko annuler. Maladi ya kindoki. To annuler yango na kombo ya Jésus. Kolela. Yo annuler yango. Oyo nyonso eza prévu na monde de ténèbres, Nzambe asali annulé. Topesi Nzambe merci, tobondela nkombo na Yesu. Alleluia. Yesu kumama na yo mpo oza malamu, netolama na yo mpo obongi na nkembo. Topesi yo merci mpo na bikamwa na yo, topesi yo merci mpo na transformation, topesi yo merci mpo na langage celeste, topesi yo merci mpo na restauration, topesi yo merci mpo na recomposition. Oza Nzambe malamu, moko te akoki kosala lokola yo, okokani na moto te, yango wana Jésus Christ. Amen. Loba na kosisa 2023. Merci lokola yo ozoloba ngo ba voiture. Nayebaka te toboyaka ame ti lelo. Loba na mosusu 2023. Ozondima te. Loba na mosusu 2023. Le 31 décembre ya 2023 ya année oyo yoka ngai nakomona yo tosanga nakomona yo mpe nakoleka yo mpe kokota 2024. Merci beaucoup lokola ndeko Antimi loba kosalema bongo. Boya prière bolingo ya prière te, boya prière bolingo ya prière te. Ntango ekoyinda boye prière, ntango problème ekosila okimi prière. Amen. Betela Jésus Christ aboko makasi. Betela Yesu masala. Loba tokopambolama. Trois bénédictions, trois anges bayebi nga lelo. Ah, bongo ya boye to échoué. Bongo tobanda semi nalobi na kolela, na kodefa, na baproblème, na maladi, olukika. O libumu pasi, o fièvre, o fièvre typhoïde. Loba yo fièvre typhoïde. Bima na libumu na nga. Surtout fièvre typhoïde. Ngai oyo mokonzi ya fièvre typhoïde ngai ye. Poto nabandaka wana na barestaurant ya bawenzi. Tobandi ya bawenzi. Yo obetaka nazoseka ntango obanda makambo okitsekwa. Nga esika na vandi na bi ah soki Alvin alala na ye kutu carton nga kutu eza nde liputa chinois otandika na nini na pavement na elanga sikoyo mopepe malili na misi pokasa nguma akangi Esika kolala eza te. Biloko mosusu Nzambe alekisaka biso eza maseki te. Na tozangi parcelle te, mais Nzambe akomi koedike, akomi koedike nga na ndenge na ye. Oza na parcelle ya famille, kende kasi okende ofanda tondisi. Tozwi nazwi education ya Nzambe na terrain na petit nga na omema mwana oyo inge inge mwana mwana moke omona nga na omeme wana mama na bango aolamba Azolamba gratana anga ete na l'école so ateki na école ba 12 heures 13 heures sisi ake na wenza papa simo lutuku matembe oh yii toloba ti bokoma lelo akomi na passeport lobi lelo nzambe apamboli ekomi asimbi kisi papa vina aza na raison tobeteli Jesus Christ akoma merci. Pendant 20 ans mokolo tozo nzambe azodelivre banani bazalaki bango moto bakangaki bango yaka bato sept personnes fona témoigne bato yango oyo bakangaki boya Yo mpe yaka. Pasteur yaka. Tala bato bametizaki ye. Oyo mosusu 1, 2, 3, 4, 5 ezangi moko. Yaka yo ah. Oyo mosusu na pour que témoin abima ezalaki bamaîtrise ye na 1, 2, 3, 4, 5, 6 personnes mais tokweyaki na biso tokobimani. Délivrer sexe ekufa pendant 20 ans elamuki mbala moko. Le 29 septembre de 3 nabosani kobetela yo yeyo kilelo makambo nde nyonso ezongi nakosa kolinga mwasi ye nga nakosa te. Alléluia! Atozondima te nga naza international. Alléluia! Awa Yesu aza. Mokokosa yo mpo awa Yesu monene aza. Nga na témoignage vivant, bango bazalaki bayebi ya koloba eza te. Lelo tokomi hein? Biki ezokoma. Martin Bitumba. Malgré bitumba, malgré réclamation, mais nakoechoue te. Yango nayebi so ozala bien na ngai, mpo ngai naokemba na mosala na Canada. So oza bien na ngai, nakopambola yo. Bakondima te ke Nzambe alongoli esprit ya kipede. Nga moko naza témoignage vivant. Malgré na Kinshasa bamakiani ebetamaka, mais awa makiani eza te. Nzambe afara afara, likambo eza kaka separe mabe na malamu mpo mona loboko ya Nzambe. Makambo na ezowumela mpo ezaka na systeme oyo balobaki basalaki, olingi makambo ya bato yango ezowumela yango. Mais ntango nga nazwaki décision, nakaboli mabe na malamu, nga nasimbi micro bongo ye moto afandeli likolo ebele. Aleluya! Awa Nzambe alizanga aza bisika kotambola tambola, nkolo amonaka ye ngabi par rapport ya bademo na nga age papa Michel kosimba te. Aleluya! Lelo yo nazondima nzambe na yo, malgre nasala bitumba ezobangisa nga te. Wana nyonso naomongongosa mopepa mpo ya mpamba. Yesu aza na ngambo na nga, nakoechoue te. Papa Michel echouaka te, wana na echoue yango. Soko okimi eglise, oza ya koloka. Soko omoni kaka motu awa alongo, eseka aza ya koloka. Awa Yesu aza, po biso totambola tambola. Nazoloba yango mpe naza kobanga te. Eza bapasteur bayebi nga, nazalaka pembeni na bango, nasala bango bambula ebele, naliaka na bango, namelaka na bango, natambola na bango, namona clair te. Omona ye place namoni clair, naloba te. Oyokoki ya biso nyonso, okosabangisa moninga te, abetela Yesu maboko. Merci beaucoup. Amen. Mama, bakombo ye te. Naza na mwa morceau ya image na botindela. Tobandi prière, tolingi tosisa, toclôturer église. Tobandi délivrance yeko parce que ba combien de minutes? Esali ba combien? Ba 40. Tozonga retard mokolo wana. Ntango baesprit ebimi, yo ozomona mpo makambo esalemaka, yo yaka na semaine te, yo yaka nde dimanche, ozala tobala délivrance o dimanche. So olingi ovivre makambo, yaka na basemaine mardi, jeudi, nde okomona ke tobondela mpo na baka ya bato nyonso. Qui peut dire amen? Na kamwa ekambo na okamwa ake ntango tosi délivrance, ake na nsima kuna, mbala moko eloko ebendanaki esali nini? Enyangwami, esengwami lokola cheval. Amen. Ye wana nanu na okamwa ndenge azokontinue kopropage. Papa Dvi, témoignage ya solo yango. Premier rue, deuxième rue, akende kwa pasteur mo wana, ake bolongola nga esprit basa bongo matele lisu na nsima. So atangi kombo, tobanga bango, bakoma bato ya ba alongwe pa pasteur moko, ake na moko na nini na Kasavubu. Pasteur na ye tala etala nga na lembi. Pasteur abi te, yo oza pembe na nga. Le pasteur akomi kose retrouve, prière ekomi ya nsima. Amen. Ntango aye, alobi age na ye na bademo na nga, c'est que na poussière nga mpe natali na ntimbe na bi awa makambo ezali, tokodeloge yango. Nga nayebi kaka tokodeloge, mais nazalaki prêt nango te. Moko nazalaki prêt nango ayaki vendredi ya le 29. Donc ayelabi ye mpe démon moko mpe ayebaki te tobimise mokolo wana. Surprise, démon akei mpe tour na ye kozonga na état original. Délivrance ekendaka malembe. Aprendre nga biloko na ye à la maison na Bandal, ale batiango moto nyonso wana. Eza nini? Intimidation. Mpo asala nini? Akozonga te, nakangi porte wana. Komona lotini justement, ntango nasutuki na ba 3 heures, nafungoli page, namoni John Mungi azoloba, général John Mungi akima o kutu accord falaki asala mandat moko bongo, ndenge décembre esila boye, azongisela bakolo pouvoir. Ese na Congo okolo pouvoir ezalaka? Ese biso toyaki na mokili, tomona bafamille Kabila. Bango nde bakonzaka Kongo ti mokolo ya suka. Kabila akomi nani na Kongo oyo? Natanga kombo nini eglise encore? Ye Kabila na Kongo akomi nani? Bopremedite moto azo koka tala, il faut tokumisaka Nzambe. Yuma Tshisekedi esova biso na Kongo mpo toyebaki te tokozwa pouvoir na maboko ya Kabila ndenge nini na ndenge azalaki. Kabila akomi nani? Yo John Numbi oza nani na Congo? John Numbi oza nani? Opredikite na décembre masasi ekobeta so élection esalami te. John Numbi oza nani? Baza bato botangaka bakombo na bango na église, bango bomedite mabe mpo na mboka. Biso mpe fo tomeditele bango na presence ya Nzambe. Ozondima, ozobanga? Eh. Botika Tshisekedi amema mboka, eza tour na ye. Kabila tosali 17 ans, toboyi te. Ntango na yo ekoki, okamati nzela osali nini? Mbongo oyo Kabila aza na yango ti akokisa 100 ans, akoba dolia par jour 2000 dollars, esila te. Lelo na ye 2000, lobi na ye 2000, lobi na ye 2000, na aza na 50 40 kama na 71, akokisi 52 ans, mbongo aza nango na compte ti akokisa 100 ans, akoba tolia 2000 dollars par jour, esila te. Bobosonga lisusu na pouvoir oyo akosala aller sans retour mpona Kabila. Ta bapeye nde bazobanga, ozobanga. Nga nayebisi bino, bakozonga pouvoir na Congo te. Merci lokola bino boyoka seza bavaccine. Botika Tshisekedi asala ta na ye. Nga nakumisaka Nzambe na yuma na ye, asauva biso na ndenge Kabila azalaki. Toyebani akotika pouvoir ndenge ayo. John Numbi obimi, olobake non, na décembre masasi kobeta, torécupéré pouvoir. Pouvoir ezalaki accord topesaki ye Tshisekedi mpo asala seka mpo bazongisela biso bato ya Kabila. Na biso bapasteur tovandi, bato bazoprépare massacre na Kinshasa, tosambela mpo nango te. Oza wapi? Nazopesa micro, ozoclôturer mpe basujet oyo natika bana maboko na yo, mpo nga na monoko mabe nakobimisa mpona mosusu oyo esala petit. Amen, amen. Po John Numbi azalaki awa, abomi Floribert Chebeya, bobomi bomi bato, bomoni te Tshisekedi asali seka ya pamba. Mais constitution mboka ezopesa asala 10 ans, soki ata makasi alekana, soki aya makasi te asali nini, atikali. Mais quand même omeki te mabe mpona mboka te. Aosala video na Zimbabwe, soki aza John Numbi ya solo, aya kosala video yango na Gombe mpo tondima. Amen. Oyo na décembre masasi kobeta, masasi kobeta na Kongo te. Boyeba biso verité, boya na Congo esprit ya masasi depuis 1997 ti lelo. Depuis 1997 masasi ebetaka, masasi toboya esila, ekende libela. Yo nono, soki élection esalemi te na décembre, masasi ebeta. John Numbi, Kongo eza ya bino. Yo John Numbi, Kongo eza ya bino. Kabila, Kongo eza ya yo. Donc à part meilleur président na Congo ezaka Kabila. Pasteur Kuto okoma président te. Donc c'est Kabila, c'est lui l'homme spécial na Congo. Et puis biso ba Congolais toza ko applaudir. Okotanga yango na ko. Amen. Pourquoi kokomema ba Congolais na kozanga kimia? Kosala message bato, tokosisa ane oyo masasi kobetela moko oyo tokobanga mutu te. Biso toza mpona kodéfendre mboka. Ntango bato baomedite mabe, biso toolobela Nzambe. Tala, bazolinga makili etanga na capitale, toboya yango au nom de Jésus Christ. Parce monoko na ezala tokoka mingi na makambo na kodébuku te, parce que tobe omoyo yango. Est-ce que tu es là? Est-ce que tu es là? Oui. Nazoka odi, est-ce que tu es là? Si tu es là, manifeste-toi dans l'éternel. Soki oza na betela Yesu maboko makasi. Betela Yesu maboko makasi. Acclamons le roi de rois. Betela ye Nzambe maboko. Je vais entendre les acclamations de la foi. Nayoka maboko mpe biloko na yo. Oh, je vais entendre les acclamations de la foi. Nayoka maboko na yo. Les acclamations qui activent le ciel. Maboko na yo nde ekosala bonzambe sala. Les acclamations qui activent le trône de sang. Maboko na yo nde ekosala nzambe asala. Les acclamations qui vont amener l'intérêt. Maboko nde ekosala elobiko na yo kota. Alvin oyo nayebaka Ou un autre Alvin. to Alvin mosusu. Vous savez, il y a des choses que seulement Dieu qui peut faire. Eza na makambo mosusu Nzambe kaka moto akosala. Tu n'as pas bien compris. Ososoli nga bien te. Il y a des choses, Eza na makambo il y a que Dieu qui peut le faire. eza kaka Nzambe moto azosala yango. Pas une autre personne. Eza moto mosusu Il te. n'y a que Dieu. Eza kaka Nzambe. Alléluia. Amen. Je le connais très bien. Nayebi ye bien. C'est pas un ami, Aza mpenza moninga te. mais c'est un frère. Aza mpenza ndeko. Nous avons grandi ensemble. Tovanda na ye lisanga. Mais ce que j'aime chez lui, Eloko nasepelaka epai na ye. malgré qu'on a grandi ensemble, Lolenge mpe lokola na ye esika moko. il a toujours considéré mon ministère. Abandaki kondima lotomo na ngai. Amen. Parce que c'est quelqu'un qui me connaît très bien, Eza moto ayebi nga malamu. qui connaît ce que j'étais, Ayebi mpe oyo nga nazalaka. qui connaît ce que je faisais. Ayebi mpe oyo nabanda kosala. Mais malgré cela, Na ntina na yango, lorsqu'on a eu l'appel de Dieu, ntango tozwi ebengani ya vous nkolo, savez, il est difficile eza mpenza mpasi d'être accepté parmi les siens. Bato bandima ye esika bango baza. Mais lui Eye ne m'a pas regardé dans le passé. ye abandaki kotala makambo eleka. Il a dit que cet homme Dieu l'a appelé. Moto oyo Nzambe abengi ye. Et il a accepté mon ministère. Mpe andima lotomo na ngai. Et jusqu'au jour d'aujourd'hui, Mpe lelo ti libela il libela a toujours accepté mon ministère. andima kaka lotomo na ngai. À cause de cette humilité, Na ntina ya komisikisa ce que tu manquais dans la vie, oyo ozalaka na bomoi na yo, c'est l'Éternel Dieu qui m'a envoyé, Yawe Nzambe qui m'a établi, oyo atatoki qui me donne aujourd'hui. asalela makambo na yo. Amen. Amen. Lelo lobi azoleka na dati. Mawa pepo. Alléluia. Amen. So nazongi moke nsima jour azoluka voyage mpona mbala liboso kola pambola biso. Amen. On se rappelle ceci. Alléluia. Amen. Il est venu avec son passeport. Aye mpenza na passeport na ye. Il me le donna, Apesi nga yango. Disant que je dois avoir le visa. Mpe nalingi namona visa na passeport. Et c'était dans quelle période? Ezalaki na ekekeli. Dans une période où la maison Schengen ne donnait pas de visa facile. Ezalaki na ekeke oyo bamaison bapesaka visa ezopesa te. Alléluia. Amen. J'ai pris le passeport, Nazwi passeport. je présentais cela à l'église. Na Papa, bonjour. Pour la première, Nzambe apambola yo, hein. Loba na akufa lelo te. Loba mosu na akufa lelo te. Oyebi pourquoi nazwi biso makambo? Pendant que nazoloba awa, Nzambe amemanga epa na ye. Qu'est-ce que je vois? Nazomona batieli nga ekulusu. Nazopambola Nzambe pourquoi? Parce que bazwi efasana. Natuni Nzambe pourquoi namona makambo. Pendant que nazoloba awa, bakomeli nga accident, bakomeli nga maladie. Na bando tuna Nzambe pourquoi nazomona bango oyo mibale. Nzambe azomema nga na vie na ye. Nzambe azoyebisa nga boye. Bamo oyo mibale eza bango ebundisa yo mingi na vie. Oza motu oyo okozala en vie te. Baluka yo na manière nyonso okota mabele. Ce que Dieu est en train de vivre, c'est la grâce de Dieu. Mais l'Éternel m'a dit de te dire aujourd'hui, avant année OSC, là, il y a quelque chose qui va se passer dans ta famille. Pourquoi Nazola Makambo Oyo? Pendant que je parle ici, là, je vois toutes les portes devant toi qui sont fermées. Je pose la question à Dieu. L'Esprit de l'Éternel me dit de te dire une chose. Batelemisi mobeko moko ya blocage mpe ya freinage na vie na yo, ya freinage na vie na yo. Tout ce que tu fais ne marche pas, n'avance pas. Mposa na bango ezali yo tika mokili oyo. Mais lelo bake mosusu enterrement annulé. Nzambe abine biso lelo. Enterrement ya vie na yo eza annulé. Est-ce que oyoki nga malamu? Makambo ezobanda maintenant na vie na yo. Mais avant ebanda, ya na kake moko obeta na niveau ya famille. Namoni ba mort ekolandana na sima matanga na kati ya famille eza na ba ouverture makasi ekoya na vie na yo. Sante oyo oza na yango eya sante na yo te, c'est-à-dire sante takaki sante na yo te, sante na yo te. Baluki yo manière nyonso na nzela ya ba malade ba étouffer vie na yo, ba détruire vie na yo, balimbuso na se na koya. Mais Nzambe abine biso, Nzambe ayebi yo e Nzambe atelemi mpo na kokota likambo na yo. Nzambe apambola yo. Loba Nkolo Yesu. Nazoyoka te, loba Nkolo Yesu. Oza na se, loba Nkolo Yesu. Nalingi omata, loba Nkolo Yesu. Nalingi omata su, loba Nkolo Yesu. Nalingi oloba ngo na kondima, Nkolo Yesu. Lelo enterrement nyonso na vie na nga eza annulé, eza annulé, eza annulé, eza annulé. Enterrement nyonso na vie na nga lelo eza annulé, eza annulé, eza annulé. Onote, onote, onote. Loba octobre, novembre, décembre, nga David nakufa te, nakufela te. Nga David, octobre, novembre, décembre, enterrement nyonso bakanaki na vie na nga ezangile, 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 ezangile. Mabulu batimbolelaki ngai ekokipama te, sanke moto akota oyo nyonso akani motu na nga, akani liwa na nga, azoremplace ngai, azoremplace ngai, azoremplace ngai, azoremplace ngai. Onote, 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 onote. Loba ye Yawe, loba ye Yawe, loba ye Yawe, ye Yawe. Lelo, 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 napamboli vi na ngai, nafongoli vi na ngai, napamboli vi na ngai, nafongoli vi na ngai, vi na ngai efongwami, vi na nga epambwami. Onote, onote, onote. Loba Kongo eza ya mutu te, Kongo eza ya kombo moko te, Kongo eza ya nga, eza ya bakongolais. Kongo eza ya nga, eza ya bakongolais. Lelo nalobi matanga makila na mboka Kongo ekosopana te, ekosopana te, ekosopana te. Oyo nyonso aza na projet ya kotia trouble na mboka oyo, na mboka oyo, ezongela ye moko, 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 ezongela ye moko. Onote, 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 onote. Loba Kongo epambwami, Kongo epambwami. Kobanda lelo oyo nyonso nakosala na mabele oyo ekokende liboso, ekotambola, ekopambama, ekofongama. Onote, onote, onote. Que l'Éternel te bénisse, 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 que l'Éternel te bénisse. Kaka ndenge ondimi amen lipombo elata yo, kaka ndenge ozondima amen elata nzoto. yango, epesa yango, esimbisa yango, epesa yango, esimbisa yango, kaka ndongo nina nani, ebana kolata nzoto, ebana kolata nzoto, ebana kolata nzoto, ebana kolata nzoto, onope. Yoka bana kimia, je clôture par ici. Papa Lucie, oyebi olobi eloko moko awa, olobaki eloko moko awa, je ne sais pas olobaki yango ndenge nini, mais aza epa Nzambe ezalaka te. On a besoin de visa. On a besoin de visa. On a besoin de l'ambassade de Congo. Ah non, t'es toi, nous sommes pas Spirituel, yo moko yoka ngo. So, un lomo bato awa c'est pas prophétique. Il y avait un homme qui s'appelait Abraham. So awa awa namoni pasteur Papa Ebeti na kala. Il y avait un homme qui s'appelait Abraham. Eza na moto moko abengaki na kombo Abraham. Cet homme sous le champ de Mambré. Moto azalaki na sa nzete. Il vit trois anges. Amoni ba anges misato. Alléluia. Amen. Ces trois anges avaient pour mission d'aller détruire Sodome. Bato bazalaki na mission bakende koboma Sodome. Par révélation. Na emoniseli. Il a vu trois anges. Amoni ba anges misato. Mais il les appelait mon Seigneur et mon Dieu. Abengi bango mon Seigneur mpe Nzambe na ngai. Il a compris que ces trois messagers étaient la Trinité qui était limitée de Dieu. Bato misato bazalaki na bato bazalaki na bozalisa ya Nzambe. Après les avoir servis, na nsima kobenga bango, l'un d'entre eux le dit. Na nsima koservi bango, moko kati na bango alobi. À cette même époque, na époque kaka oyo toza, dans l'année prochaine, mbula ezoya, ta femme Sarah, mwasi na yo Sarah, enfantera, akobota, enfantera, akobota. Et ce matin, na ntongo ya lelo, nous sommes là comme les trois anges. Toye awa lokola ba angelo misato. Tokela Yesu kwa makasi. Et je te le dis aujourd'hui. Nayebisi yo lelo. Ce qui était ta préoccupation. Oyo nyonso ezalaki ya yo. Ce que tu avais besoin. Oyo ntango oyo oza koposa. Je le dis du haut de cette heure. Nalobi yango liboso ya bato. Et je brandis le prix de mon alliance. Mpe nazwi ndingisa ya pema. Cette année. Année oyo. Ne finira pas. Ekosila te. Je parle comme un roi de Dieu. Alobi lokola mopakoli na Nzambe. Cette année. Année oyo. Ne finira pas. Ekosila te. Ne passera pas. Ekosileka te. J'engage le feu. Nangage lola. J'engage le ange. Na bima ya sangisi ba Dans ce service. Na service. Ce que tu avais besoin. Que le Dieu qui m'a appelé. Nzambe abenganga. Le Dieu de ton alliance. Nzambe ya Yesu. Te le donne ce matin. Apesa na tongo. Au nom de Jésus. Kombo na Yesu. Nalobi simba yango. Amen. Année oyo 2023 elekaki. Amen. Esila te. Amen. Zwa appel. Amen. Babenga yo. Amen. Zwa yango. Amen. Au nom de Jésus. Amen. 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 Acclamons l'Éternel. Yetela Yesu. Ntango naoloba bongo comprendre te ke makambo nazongisa papa nazongisa yo. Amen. Okomi kate na bandeli makambo nazongisa papa eza makambo oyo nazongisa. Amen. Paul dit ceci. Paul alobi nous sommes pauvres. Toza Mais nous enrichissons. Tokomisaka bato bato ebele. Papa alobi na okende poto lobi ti. Amen. Poto nini okende? Canada. Ya malili. Canada. Mboka ya bato. Nga na français. Na na papa mona Londres. Abengisi mwasi na Kin, aya Londres. Mwasi akomi Turquie, abimisi ekutaki Grèce, abunda mpo mwasi aya Londres. So mwasi akomi na Grèce, mbongo papa natindelaka ye, azwa yango, asangisi, asangisi, akimiaki wapi? Canada. Aleluya. So papa nazolela mwasi asangi azonga Londres. Amen, amen, amen. So nga mona vandi na bando raisonner payement ya Canada na ya Londres, bokeseni ezali. Eza makasi. Oyo mwasi akotika Canada aya Londres, jamais. Alléluia. Amen. Déjà mwasi alokatile manga mangala. Nakopesa paye, napesa yango, napesa ye. Bakokani. Alléluia. Papa Michel ndenge aza akopia na bino mabala. Alléluia. Amen. Ya prière te na ye, oni papa wa yo ya moi je ya. Même papa lui bongo na moka. Papa yaka no yaka. Yaka nanu. Yaka. Aboyi na ye. Alléluia. Amen. Mais il n'est pas marié, c'est un beau gars. Makasi. Nakoponelo awa. Yo moni owapi? Owapi omoni? Hein? Acclamons l'Éternel. Petela Yesu. Lève les mains. Tombola moko likolo. Le Dieu de grâce, le Dieu de faveur, le Dieu d'alliance, le Dieu des esprits des prophètes. Éternel Dieu qui ne dort ni ne sommeille, celui qui n'a ni début ni fin. C'est toi que nous étions venus chercher à enseigner. L'Écriture nous dit que nul ne vient à toi et ne tourne pour tous les ennemis. Ce matin, je déclare que ta grâce surabonde sur chacun de nous. Que tes merveilles soient notre partage. Kaka nde tozobima awa, lisolo ya sika ebanda. Kaka nde moto obima awa, loyembo ya sika eyebama. Nalobi semaine oyo ezala semaine ya faveur, semaine oyo ezala semaine ya miracle, semaine oyo ezala semaine ya témoignage. Kaka ndenge ozobima awa, Nzambe alola akutana na yo. Nabi semaine oyo lipambola ya Nzambe elokalize yo bisika nyonso oyo okozala, ngolu ya Nzambe etambola na yo bisika nyonso oyo okozala, miracle esopele na vie na yo. Je ne connais pas tes problèmes, je ne connais pas tes situations, mais je connais un Dieu qui avait remis cet enfant qu'on faisait sortir dans le but de Naïm en Naïm. Je déclare ce matin, kaka Nzambe wana azongisa yo na bisika ozalaki. Nabi valeur oyo okuti, Nzambe azongisa yango. Nabi motuya okuti, Nzambe azongisa yango. Nayebi mpe soki eza santé, nayebi mpe soki eza libala, nayebi mpe soki eza bozwi, nayebi mpe soki eza nini, mais nalobi na ntongo lelo.